effréné. Togela musabango. Balobi mbote na bino mbote na bana nyonso ya Congo. Batoto ya Kivu ya Este ya Katanga. Ya Barikani. Donc mbote na beno bampangi ya Bakongo ya Bandundu. Moyo weno bana bakasai. Mpote lisusu na Congo mobimba. Oya lingal balobi en cotant, en partageant. Bomoni bino mo titre Kabila de retour au Katanga. Biso to favelas. Ya on ebiseki bino la politique est dynamique. Beaucoup comprendre qui est qui. Toya ki koyebisa bango ke Kabila tout la mwisi ya Zazakini. Bomona ki bino mo ba réaction ya batu ya monde entier. Comment beaucoup kimisa Kabila? C'est que on les a dit, comme la politique est dynamique, na zuipe information na boutou lisusu. Kabila de retour à Lubumbashi. Oh, la politique est dynamique. Siko tokoye bananya lingaka Congo. On dirait des fois villages de Muchachalado souriante de caliente comida de l'arta. Sauce à la poulanganda, chaud dedans, chaud dehors, en cotant, en partageant. En cotant, en partageant, en mettant les mitema pour multinationales K40 World Trade Center et sous la fibre optique, assis à côté na bête bino titre d'avance, Kabila de retour au Katanga. Bino mo boyebi. To solo la mino Kabila tout la mwisi ya Zaza. Nasuka film ambassadeur italien dai ebembese zongi bino moko pe bomona ki batu ndenge bayi ko bimawa koma bokimisi Kabila yombi nasomila nanu yombi wana yombi mutu lobi yombi na biseko na bio yombi lobio suki ambassadeur akufi eza Félix Tshisekedi soki Kabila kimi eza Félix Tshisekedi ye mutu akimisi ye. Nous, on veut Kabila vivant, on veut Kabila entier. Maintenant, Yombi. Kabila zongi na Lubumbashi. Donc, binonyo, so, luka Kabila ya mobimba. En tout cas, Njamba. Oye, Njamba. Njambe. Omoni siko. Fubu zonga. Fachi, au kangasu Kabila ndebo linga. Awa kimise te. Bato batuna nga question, oh papa Rolls, siko yozolo bakabila kimi bongo soka zongi ngande zoba na e. Nazanga réponse. Oh kabila soka zongi yo osomona satan baboye na lifelo. Kasi réponse ya mwana. Yo kena bisika bikauki basanzi yo. Donc na minicho aza bisanza, yombi kende kolia bisanza na yo ya. Ba ucho sanze na Dubai. Yo moni mado lifelo boye satan. Oh, mais je ne papa Rose Banda es na eboye Kabila tout la mwisi ya Zaza bino bobandio akimi nini makambo loba nani ngaki na mona mitema na bino donc na comprendre bato balingaka Kabila zala donc na suka Kabila kimi mais il dirige toujours depuis Dubai baza kuna na Félix na natana bia omoni lungwa tala biso to abato omoni mnane bolobaka ajako kasi association de jalelo de toza lokwa bato to lefsa mno de toza kana pour tour omonso ngai fanatique vita so siko ndaye mutumbula oke na bal biso de to bande oganga déjà avant poto cha siko gardien mbuyema omoni gardien abanga la matele la stade. Si vous avez un terrain, vous avez un avantage. Bisous, vous avez vite. Donc, tu as bien sûr qui soit allégé. Mais tu as dit que tant joueur, qui n'a pas l'air. Bakou, boukaye. Au moins, joueur, moi, bangi. Bakou, les gars. Vous avez grimace à Bakou. Qu'est-ce que tu as dit? Donc, Kabila, n'a bimangi wana. Ils ont fait autorisation. Quelques soldats. Oh, tant on a bagi Akimi, binungu yipsenga go. Akima ndenge ni ba peso autorisation. Ngana o chalungu Akima kaka. Oh, ce qu'on a compris
balingaka Kabila ki mate. Tala bango balingaka Kabila ki dirige. Bato babota babulo Kagame ki dirige. Siko Kabila zongi. Bonne information. Siko bolela siko. Bino bobaki ke ndeni facha kimisi. Kasi ba zongi. Siko yombi uta kore facha okange sute. Lokwa bango bana deal. Yo yaga yako kanga siko Kabila. Bon omona bangando bobi ke joana pa adene tente. Asumbi bangando donc on senti ngando moko kaima. Acha bango suki na kingakati. Suki pesa na zoya Lubumbashi. Bo acha bango na caisse. I pare nenga kendaki katanga wana amemi na bakaima. Siko yo yombi longo na Kore kende ozwa Kabila kuna place azana bakaima po azongi. Dubai baboye. Batonzo babaki yo Kabila kende conférence mo na Dubai na bien. Bino comment vous comprendre tout le monde a Sarkozy tant malongé na pouvoir. Mbandane ko tumuta bengisa e kaba kota Dubai wana. Kota Dubai za so longo na pouvoir ale. Bambongo yibaki na bambongo Kadhafi bakenda ko bomba mo na Dubai. Siko babengisa Sarkozy na mbandane oya bala Cecilia, grand milliardaire. Sarkozy a dans sa conférence, tout le monde a Sarkozy a mati likolo, étant que Sarkozy, président de France, grande puissance, a bandi kopé sa conférence. N'a tout na bino. Bino bato na bagi na no Kabila Kimi boyo go yebsanga te kimite. Accueil conférence, ba pesi même na 10 militaires, ba msuba bi 4, ba msuba bi 10. Donc neni facha bimisi ba soda mboka, apesi ordre de mission, bino bolo bakaka bo batacha lelo. Bon so Kabila zongi na tuni na conférence wana boye sangai 18 ans oyo Kabila asali na Congo asa la conférence ye muto ebolo bate babalu ba robenga na sa conférence ya na sa conférence ko lobani kuna tanto catholique tanto musulman tanto kimbangish nde makambo ngakelo bana na conférence ye akendaki nde bambongo ne ya yiba ba conférence no ba grand prêtre bakendaka siko public tout le monde wana azali ne kota public ye iboloba ye kuma tena likola pesa ba milliardaire ba conseil to yende bakezo bi omoni mbongo na yo toko chango na makayabu mbongo mususu wana toko chango na matungulu ya Afghanistan et puis okobanda kozwa chan donc yaka no kovanda wa bamsu bezeke tamba keka po bakendo kotsa ngunda na e azwa rejembangu bese babiti yo chopo ambassadeur italien donc comment yo te biseki yo yaka maboko pembe yo olo yo maboko pembe oyo na maboko makila oyo maboko ple makila tukumi mabero te ocho ko bon ambassadeur bango mo ba bon ambassadeur obi batindeni na photo moko oh papa Rolls omunya ambassadeur oyo akendaki na terrain azako sani kuna tala kutu c'est interdit que les enfants travaillent dans les mines tala mona moko na liboso ba accompagner na bana pour aller la gilet par balte na sinemse bino na bi ambassadeur aza italien soka za mafioso akozala kaka mafioso na ba mafioso Kabila za mafioso na sinemse no Kabila Pablo Escobar congolais Pablo Escobar de 2021 donc italien wana obligé aza ba cosa nostra ba mura ba karamura ba mafioso ya Italie bango bakotaka mafia tina mambo lokota ba poubelle na ville opoko futa bango ba poubelle ko pola na ita boy mambo Italie de ba poubelle ya ba Berlusconi o ebimagia Berlusconi yo kana mtu kombo Berlusconi boko zo mama na Beretoniti na poubelle obomoni boko pesa bakamura mbongo bazumbongo te poubelle kezala wana oyebi ke batele ya kuti rebelle oya bilamba avant ekende Turquie ekende Chine ezalaki na Italie mais sauf que kuna ezaka soki kotonga bilamba pa na bango bakamura na bakoza nostra bakoya baena izini bache munduki babitata omoni bajina disquared
bimis la biso pe 10 000 jeans non déclarés bango arrêté quand on a wendi eza mbongo na bango bazwaka donc ambassadeur ya Italie po na yoka sango kaza na cop moko mafioso na kin ngekelekela nga te eza 43 ans na yete 43 ans ya italien mkolo et puis ça très suspect mais le fait ambassadeur akendaki kokoma na ba zone bizarre sans ko signaler sans gilet par balle au moment qu'il était sur na terrain ça mais tant Rolanda fui ya masolo boki déjà kombo ya Olive Lembe ebima una oye mtabomisi maman waro mtabomisi mais photo batindela ki ngai na yebi ke bino nyonso bomoni photo wana bomoni pe photo ya Kabila azotia ba crocodile na kacha ba kesi yemo akanga mo photo anta tape ba filmer tango ba bomi italien ba mo batindela biso ba photo Kabila na bangando mais Kabila mutakanga ki ba photo na ya bangando tuko yo yebisa ngani garde ya zo muta publier photo non Kabila muta yebisi garde batunaye publie moi you can share me pour yalo ba anglais mingi can share me a picture of crocodile because to traumatize people's Congolese. Allez, muta jardin zoologique à Kimimbango na ba dossier à tel na ba donné photo of crocodile traumatization Congolese people. Kabila ta banglais no lobago ngapena lobago mais ego ke conférence te boni bogo eke comment yo kinga na okendo sa showcase na Dubai mamo yo ke Dubai oye jona gombona hotel donc anglais yo lobaga ngapena lobago donc mais anglais te yo ke sa conférence ozala baba na Congo 18 ans président de la République osa conférence na peuple te yo ke conférence na Dubai di boni bogo omusanga na biso bon photo wana o tindaki eza ya yo photo oyo babimisi ambassadeur o na carrière mine peuple fungula misu na zui photo na cotisation na ba pareil to bimisi on écran géant oyo na mona soda moko à côté na l'autre ngambu ya érosion no o na babengi carrière na talia mo bino on dirait érosion kindelete érosion mo ba ela biso na kindele mais ko ya kota est pour Kabila tonga mboka te ba érosion na ba érosion parce photo ambassadeur azokatsa neti lubuaku batie pont ya nzeta libaya bana pe bazokatsa na bango donc bino bato Kabila boningi bomona biso na bazoba et donc érosion nyonso boya ko lakisa biso o azaki na mine azaki na carrière o yepa kufindenge ni na kendeki na carrière tala botika kocha biso na ba faux piste tozana besoin ba faux piste te et puis enquête wana boye bangoke eza enquête te ke ba obenga général Kasongo mutako sala ngo non on les enquêtes te ke Kalev mutako sala ngo o Kalev mutondo akenda kota ndenge babumaki bakamona on les enquêtes bango moko ba italien bakitisaki déjà libumundunda baya kozwa corps batiki ba commando déjà kuna na kacha este bazosala enquête o babengaka enquête cabalistique bako calculer donc on est sur place bobeti mabe Kabila on dit bilo mususu anga ye on alobaka ba joueur ya Malekesa côté est le côté est on a fait ça ba défenseur à Malekesa ba défenseur à Malekesa basubino na minembwe au défenseur ba ils bobo ambassadeur bobo mi ambassadeur boza combien de groupes armés na est boza soki ba lobi France 24 ya ko ba aventurier wana ya France 24 ba bango ba kanisi so ba lobi 100 groupes armés biso ko to kota na jeune bango to ba comme ça to kabula ngona 100 morceaux bokosi sikoyo tala ndenge bobeti bala fo bosimbi o babengaka bosimbi doti tuvika ntsendi ko kazidi ata tutala donc ambassadeur azali na bino na bakop bo soki amela soki Kabila net amela ki na nyango
Boso zani pour boye webisa ngaba makam bato bo benga ngabo changa na ba faux piste to kokena bino ngabo bo benga ngai ngaba benga ngana butu babi Kabila zo avion azo kende direction Katanga yango na yepe na yebisi bino Kabila est déjà na Lubumbashi avant boyoka Kabila angasa maji moko boye bomona wa lobby azana ba John Numbi achepe masque Kabila zongi to bomone danger na Pandicop Kabila zozonga osali jana na fenêtre ero siba komi babenga ngana duwe Kabila zozonga na bite so ba bulaki ke to biso so Kabila ye zozonga comme ça ngana ko bundana na ngote Kabila yebaka ngo déjà ngana lobaki okimi biso to bata pour tour biso to bata ba jako donc tant lupeta zo kende na ballon pona nga wo babi ba wo aneza kapeche kasi yango na Kabila kimi nasuka na che donc bale matili kolo to sopi gardien mais lupeta atira mo likolo do Kabila zongi nasuka pesike Dubaï esanzie do Satan ba refoulé na lifelo oui mais ce que Satan souri ba refoulé na lifelo o kende wapi kasi kozonga kana Katanga comme ça yombi ya ozoaye batoto babaki facha libéré il fallait to kangaye bozonga siko azakuna na banumbi bondo kange siko total facha soki na nenge ya système caméléon so amatina likaso a changé couleur so akomi na oya kaki akomi kaki so akomi na oya pembe akomi pembe tia akobaka bino ote tigela biso système ya malembe vous connaissez pas l'école du caméléon? Caméléon c'est un bon chasseur, c'est lui qui attrape et gibier avec précision, camouflage ya kosaranate na bon sens siko parce que école de caméléon eza maman école batang sango batutu ezate oyo ya bino ya caméléon ya camere on est là par rapport à combo na caméléon on est à mususu. Moi je parle de grande école ya basage eza école de caméléon fatile dans le système de caméléon bino ngo meme na mbango mboloko ana manzaka mboloko za mbango meza na manzaka léopard mbango na manzaka léopard te mbango mboloko eza te pour nous ko attraper banyama ya lia matiti siko bino bongana mbango mboloko bozanga manzaka bozanga mino donc bamboloko donc mbango tundimi mbango na bino mais faut boye bango ke boza ba chasseur te léopard weli sarata camouflage ala ta déjà tenia tache kamanyola nde mona fachi siko na ngana lo baboya siko ye Kabila zongi ya on abi bato nyonso bozo ninga bo menso na ba faux piste bozala wana na pesa bino ba piste YouTube boza ya olala na biso bato no ba s'abonner na chaîne YouTube na ngai te bokende ko s'abonner na moni tozali à 428 bazo boka bambokela partout bato abanda masolongo kala ngana même pas na 1000 abonnés siko bozo ka ba vraiment solo ba ofinga nga siko na même pas na 1000 abonnés mais faut pas défier bato wana ba s'abonner te abonnez-vous nanko bosa netinga Kabila kena ena fait d'émission na yegaka akimi donc pona ngezaki akima kaka donc azonga kutute abimanga ninga mena ngata ke libela mena yakomona na bia bandoki ya Kongo baza balinga te Kabila bima akima balinga te Kabila ngosoki ataka keso ebeti eboma batu musume eboma Kabila te na ye comprendre batu wana ona bisemino bazozela bapesa bango nkokoli ya lipa Kongo bakatela bango Kongo na morceau bokozwa Kongo ya morceau te Kongo kolia mamubimba soit boma na bombe atomique moni ba japonais basalaka erreur bagenda ko chrétien ba américain bakoti na guerre bombe na Hiroshima bomba mpe utaka na Katanga ndenge moko na batu ya Kabila erreur basali na nina lo baboy ponga na moye so akufi basambisa kete tusuke na ba o babengaka ba doute méthodique Johanna za italien
Joana azokende na est alati gilet par balle te. Joana azaki na cop na ba onisien ba ebisiete nzelo zoleka eza zone rouge te eza zone jaune. Donc na bato oni ba yebaki makambo ya ambassadeur azakuna. Ye kuna na ambassade na ba na Italie apesi bato combien de visa. Nazo mona ba Congolais bazoki no katsa na ba maya o ambassadeur azamuto amelisaka ba Congolais ba buyi. Apesi no ba visa. Ok, pour l'ambassade italienne, c'est so kemba moko ozu visa. Boye bisanga. Apesi bino visa ta ke pesa bino potopota ngai. Ah bonibo. Oh, convoi humanitaire. Papa, opesi ba visa te. Kasi pesa ka ba visa mba mo ba kende convoi humanitaire na Italie te. Oh, Lampedusa. Les Congolais sont à Lampedusa. Mais yekuna azo melisa potopoto ngai. Du place où comprendre Joe faza melizo we. Bondeni Kabila kemba mu anapika masasi. Mais erreur basali obalobaka batobele batana na sa émission ngai na minute on otanga ba commentaire te bo comprendre mikolo eza bongo na ngana lobaka ba speech nanga. Tana sa émission ngai na tala ba commentaire batmusu balobaki balobini ni ni uteki mangai. Bon, ils ont grafté et goya. Batouache, ba commentaire, nenge ambassadeur akufaki, basololi wa cause la mafioso, yonde nyokolo baga kende ngana lobite ke azali mutu ya nzambe logique non, ya on azo beta babiloko mike na ba doute méthodique tozana ngo. Akoza pasaki na kacha mafia, akoza pe amelaki bakabila, akoza pe amelaki mama Woro, po aza italiano. A cause de Kabila amekaki jemoko neti bobeta Joana Masasi Fachazo Aber mais na minute au bangon de bazuber. Oui pourquoi? L'on a gagné le bayango parce que il y a un mort de plus. Bah tout le temps on a le liwa ambassadeur. Oh papa Rose bah tu vas couper déjà na Congo. Ozo le belongo de menabia. Tant que tu vas te la mission na ngai. Na comprendre des aranini. Est-ce que bolanda na lubaka ou bien boyaraka hôtel noka titre oyoki no mo lo baté titre za o babenga attrape nana moni ba attrape nana monsieur zaneti na ko pesa monde omoni soso ba titre ndeto chaka awa parce que on a chaka ba titre te plus buso ba mingi te omoni soso so linga zo ba momi akosa ara ba momi on dirait damage za tout autour na omona che omona ba momi ba fanda ki na ba mo poser les cocorico comme terre na makambwana oka ba poule ba ina loyenge nzoka nde damage na mote MPC na mote kusupe zate nzoka za attrape nana tango ba momi ba oyabo siko ngapeza ba système na ko beto titre eza na cadre attrape nana mais na logique kota yoka makam na lo bango ewa mtu momsu lunette à fumer à beti cabriolet. Donc on comprend maman abandi sika, abandi fisika. O ba trap na bango. Donc moi ne mi boy. Yo mona ba bourgeois mingo o mona teka weli salo ba premier mot yeye. Abi sa cabriolet banda ba fierté. A cause la dimanche a quelque voiture de ya kala na ya collection. Oyo ezaki na époque ba machine ko takaboy. Lemsu R4. Ouais, c'est la course. Voiture de collection. Donc, à ça, on a besoin de trappe nanate. Et puis, attends, ça, on a un national. On a un village, on a un calme, circulation, pollution. Mais, oh, on a la Champs-Élysées, on comprend qu'il y a l'arte. Tant que cabriolet, on a une location. Attends, il y a des météo. Ah, il y a moi, il y a bima. Ah, il y a des potes. Ok, on a loué cabriolet moins cher, après ça 300 € pour 2 jours, toute la journée moko. Yé wana na Champs-Élysées ko le kaka na ba périph, au mona ba lunettes. Yé wana biloko matoi, singlé, musique makasi, on dirait américain. Ba riche ba yebaka, o kata ya, attrape nana. Ali ba pétrole, ba eli chuchu ya lokoso ba ko yambango ale, suki e pepa. Na suka fume jona ke zong sa voiture. Asala na moté, ça yété. Donc, ba titre belé, ezara bon soko ye o bandolo bambangu mbangu,
yoka nano titre ezoloba nini, yoka makambo nazoloba pourquoi na tie titre wana, pona na fungula bino, pourquoi na tie Kabila de retour, babenga nga lobi, Kabila za en avion. Donc on a tout le monde, mais comment à sali ko 15 jours de ote azongi déjà conférence Cécilie. Bon, ezala abenginga pochanga sugini. Nga suko pe na suka titre wana yo ya ina ngo wana ya aderouter nga schéma ya enquête. Na suka titre en Kabila de retour au Katanga. Si vous comprenez ce que vous avez dit, mais vous Kabila de retour au Katanga, songi déjà oui, azana nzela zozonga. Si vous yo lobaki keo papa ozo koyoka sono moninga na yoki sono. Ngane na changer na yena sono bi yo lobaki facha kimisiye. Yo kende ko kanga yesu. Comme yo za pressé, yo moni il faut kanga yesu. Bon comprendre que eto zo se ramé autour de Kabila. Non bon comprendre que Dubaï et Sandingunda. Mutakende pour 2 jours azongi na 3 jours. Bon conférence moi kendela yuna akangi ka photo avant na kiti ndeba yamba ke bo la kisa biso place conférence bokenda ki programme nini bokenda ko solola nini conférence okenda ki na Dubaï et comme la Congo nini po ozolimo osaba makambo boye bo osaba makambo neti Kabila fo zonga mais faut l'extra biso déjà débat nini okenda ki ko sala na Dubaï po o mema nini loso manyoko okoma lokola Fabrice comme ça il a commencé la biso ba pondwe kauka oyena nini na 3 jours ozongi bouliste na comprendre babo ingunda ne auto bo ambassadeur siko bino ko susu ba photo kaka bino na batu ba informanga na ya ba venturier na ya ba faux schéma na ya batu ba nga ba bungisa nga schéma nazaka na bango nyonso envoyez-moi les infos mais ngana nzambe nzamba yebi ba mitema na bino na babulu na bino boye na na décortiquer kabino eloko photo botinde nga ambassadeur na vimbisa mon écran na moni nganda malewa na mona na o malewa ya Uvira kota Goma o eza carrière te o eza maya mbule beta ke sali érosion bato bakoma ko lekali kola pont azane na ville parce que yo wanti yo sopanga pona na lobake ambassadeur akendaki na carrière na koya koloba ngona sens na yo te na koloba ngona sens oyo ya ngai ke oui akokoza mafioso mais na mafioso ngo kolinga teke ebima lokola facha bomi e poza mafioso te bino nde bobomi ameli bino mbongo obligé compte moi ezomona na te mettez le cœur partagez-moi ça sikoyo bokanisaki ekoko ya ber pa fachi mais suka nango oyebi nini kwei ba italien siko bazana kacha ya Goma ba bandina nu étude scientifique ya munena lidusu ya lisasi ebomi ambassadeur à partir on a bien une étude kabbalistique à partir ya lidusu ya munena lidusu apota ba comprendre le squat partir mu lidusu na distance ekoti ba ko calculer en ba distance où étaient situés les tireurs. Entre-temps, les balles que vous avez tirées, les bouts de balles les autres ambassadeurs, bazui yango, baken yango na ba laboratoire scientifique. Et le robino boyeba kité, munele tang masala ga lisasi, abeta gango o babenga code barre. Code barre a munele asakana kate, atana J a code barre. O musunyangombi code barre. O bavoka o utaki soko na ticket eza na code barre. Soki na na avoka na lié awa na intoxication. Ndeni mundela ko remonter ti akende bake eza bavoka oyo euti na Guadeloupe. Kasi na code barre te. Siko tala place bosali erreur. Anapika masasi anapika italien. Siko Kabila ba Dubai ba bizonga babaki koya na makila na maboko te parce que ba musulman yo kende ko loba kuna tantôt catholique tantôt musulman tantôt kimbangish ba yo ka ki mwanda mwa musulman parce que ba ngo bazaka ba musulman ya Dubai ba juif nde basimbi Dubai oyebite Dubai eza ba juif te engai kasi ba juif bazana fachi Kabila balobaki yaka ezaki deal mais koboma te lisusu balimbisaki yo komi kuna batala maboko rouge obomi ambassadeur siko kuna lisasi era na code barre omoni nini
nini ba groupe armé na nyonso boko sila mikolo yo nazo ebisa bino ba italien ba ye na kanda moko baza kunati libumundu ndane yaki na ba commando yo kazi ba ko filmer bino ba commando avec kika ne bemba pamba batikani na ba matos ba bandi na kotala lidusko kor wana ba kono kunomba moda ezo kota suna nenga Italie ba robanda o ba benga contre expertise pour confirmer distance au balé utaki lisasi ezana code bar bango ka bango moko mutu bateka masasi na ba master na bango lisasi ezale uti Ukraine ezale uti Moscou bango ba yebi bazana ba code wana tant batala lisasi oyo eza lisasi bakoyeba omoni place na ba général oya Congo oyo ya FARDC obozaki na coopération minduki tala oteka na yo lisasi nepoka ondekana tala ndenge ba ko remonter bino po bango ba oyeba masasio to livraki yango Kagame masasio tant ka ba beta code bar et bimana date na jour na munduki nini fo beta lisasi wana na grandeur rapporta obozo na benga bino ba étude kabbalistique kabalo yote ya kindoki obino burubenga gato kabbalistique par rapport à les études des armes bakoyeba na genre ya munduki ebetiango munduki wana bakoyeba qui est le fabricant de ces munduki alors à partir kaka ya lisasi soki pesa minduki ongo imulunda sombaki na $100 $100 bakoyeba yango soki za munduki lisasi o tango asalaki cop na groupe rebelle bakoyeba soki za lisasi o Moïse Nyarugabu mutu akotisaki yango bakoyeba soki za masasi o mama woro mutu akendaki kopesa bamura bakoyeba soki a partir ya lisasi wana nde place sikoyo bakositue sikoyo zone nini ozoko enquête eza ba enquête to yeka Mamadou Ndala kufi yo bimi kuna nga mende eza ba NF nalu bosolole na maona butu ba yebisa ki ke bazo bo Mamadou Ndala do yebi ya bango eza bongo te bolo ba fedele omoni ba obo yo kana ba France 24 etali na ngo bango te bango ba telika liduso apota ya ambassadeur ba récupérer ba bandi betide kabbalistique. C'est là où c'est devenu chaud. Babandi siko betide kabbalistique wana nde sikoyo namoni nanya Pradie Leslie yo yeba mamwe bele namoni tana saka berere yo corrigera na remarquer ba commentaire bele mona tonso na bungi ngala lobaki neti lobi na baki likasi yo corriger kolwezi en tout cas merci na bino so bomoi na bungi l'essentiel est que vous comprendre monoko lobaki bele beta mabaku oyanga bo comprendre ngako na papier te donc edmara na mutu de so bomoi lem suna se tromper hein les slip pour dire tam sunde na loba étude kabbalistique peut-être na kombo mo boy na sepela na ba correction na bino tout parce que ngai monoko na ngeza na ba mabaku ebele ba nous ba bina lobi ba bina loba ka émission na lingala tika français te na za sona ba France 24 et puis ba te belé ba ela nga défi ça l'émission en français ce qu'on a comme le français ngo et bukana oli bo encourager nga ndenge ba américain ba za ko lobi anglais mabe no it's good bino bozana mulimo mo ya we ya ba congolais mais boko yo ka ba français ba te bele ba senga nga ba émission français yango bo supporter ba français wana étude balistique moni ba corriger ba moko ngana benga ngo kabbalistique na sangisa ona kindoki anga paparox yo gangai ba italien ba wena étude kabbalistique ale wana siko ba tusuba kanti na azoba on est comprendre ya wana sevela na bino bobo corrigeaka et ça la nga bien et ça étude balistique na profiter na tangi po kabbalistique on nga mona sa oyo ka on est comme église à Madonna kasi bolo kaka bo bomisa batu te ça l'émission na France boko bomisa batu bino ngam na lo balanga lingale kuba o ça l'émission na français c'est dans la bandi ba français les ba comme banga nias
batebele bakanze na kodinda bamuna ka français kende onde focha mutuka ngana soda di sona tucho na mutuka foti na ngate focha mutuka bwe ba réponse ba soda te ba Mercedes moyaki ba soda ba meli bangi ba kutambuza vitesse ba komiko sa ba accident pamba so ba kangi soda chauffeur yo mutambuza kina vitesse mokonzi ngai te foti ya mutuka ba français tout boyo kaka foti na ngate focha mutuka et tout a mutu ngai te e buka article ngai te e buka so ki verbe on a balistique comme ka balistique eza bino batu boluka ko sale mission en français kasi préparer matoina mais na sebela na bino po à chaque fois pour bongisila nga li solo na yakotala ba commentaire on a vu les cas c'est colleuse il y a solo colleuse mais na comprendre que pour comprendre vous comprenez hein? Donc bo lembate bo soigner lango pété munoko lo bara mingi beta mabaku yanga ce que lo bara trop il faut beta mabaku bo supporter mabaku wana c'est pas grave nanda ko lo baboya yango bato yo omoni place basambwe neti na filme siko ba italien bazana bazozela ga bazo précision so bazo précision mais sinon soit Congo ba kachango moso on est ambassadeur on a des biloko c'est pour ça que il faut faire attention n'adhérez pas na banalise n'importe comment bozo banalise kuba po bozo la prudent toi na des biloko faut salama na liwa ambassadeur pour nga na nzambe te na ba programme ba tuté na pipi ndingi ba to calculer te mais na oyeb samne lo moko et tant que maele on nzamba pesi biso ya discernement na tato liboye soit liwa ambassadeur bakati Congo balobi ke boko kate ndena lobaki batumusu bazuba mikoko lia lipa minembo na kuma Rwanda yozwa oyo comme ça tout le monde tranquille bino boboulé sans groupe rebelle ba okata ngona combien de morceaux ils a chaud mais ba mona ke ekosimba te parce que option sous ça il faut mettre fin à cette histoire alors option les kazaka ya mettre fin à cette histoire donc Fati va collaborer avec l'Italie. C'est l'Italie qui va lécher. Omoni marambo Kagame loba. Nazokindo luka ba génocide. Siko ba italien bazongo bango ba yeko luka ba sase. Ba groupe wana nyoso. Et comme ba kangi bango ba lesi ba musinga. Film. Non, abarikani muzuri anasema miko na mino pale. Iko na Kabila na Zoe Kabila anatulia na def nalu iko na mimo shikota ba italien iko na mimo na balistique na etidika balisi iko na you iko na minembwe iko miko pale fiagu miko na Burundi yuko na Burundi ndema kambo ba vivre soki bokanisa ki ba groupe ya bino wana gozakana ba mai na ba mai boli mora air yango yo bobongo na ba nzete po ba italien ba wana minduki moko bokanza o minduki eza même état si ba masasi sike sala midi ba kemekela ngo kunati o mo penda ba tirer lisasi eza modèle si tiu ezio te me yo kini teleli na nzete yo kan se sili omoni kan nzete bani e bale kaka wa utu iko na utu yuko na utu na elongi musongila iko na utu mulongi songila fia miko na tochi na minembwe ndema kamwe osama kuna ndema kamwe Fati kutuko
ordonnance ya bakende koluka basase. Mais aussi na vie de fait. Et puis ba italien ba yebi keza fatité. À partir téléphone et ambassadeur déjà. Mais bangonde bakolo satellite. Ah, my brother, americano. Share me discussion my ambassadeur in zone est. Bazuga satellite. Et récupérer toutes les conversations. Il y a est. Naba cop ambassadeur azali na moya wa basaki ya coltan. Et koye banana Italie. Bango ba yebi nani ya bombi ambassadeur. Ata ba bombi yango na kati ya bureau. Mais ambassadeur ne zingi soka bobomi président mboka mobwe. Bobomi pape. Donc boko futa masumu wana na zoyebi sabino. Pas sur place que ça, bah entraînement. Bah italien bah ouais ça l'entraînement na ba anef dalo. Siko boye bisanga Fatim de yé nzamba zo sa maramutu na place na e. Tant Fatim c'est no que na aussi sa guerre est au moni une erreur na bino moko. Oh bino bokeko bo ambassadeur na ba cop na bino bozalaki na mosoka meli bino mbongo. Bo pesa ke mbongo ke tika wapi. Pour Kabila kimbango ke na Dubaï c'est Cécile Bambongo bata théâtre pour bombe bata théâtre na Dubaï wane Belair. Bambongo bata théâtre bazao ketika na Dubaï. Soki ambassadeur italien mutu fa sur la bina mais mango na Rome. Bo découvrir que Amélie Bino a kabla potopota ngai na este. Ana pika masasi. Kabila yo kendaki conférence. Ou bien kendako tala li douceur. Oya mbongo ambassadeur ayisaki yo. Et comité. Si vous voulez vérifier, nakanda wana yo babomeli yo biloko nza de bobo mai. Mais sikoyo, bomoni siko place sikoyo, donc Congo zupe. Ogaga Jésus plaira sur la croix. Ah papa, limbisa bango, bayebi eloko bako sala te. Jésus plaira sur la croix yango yo te. Bobomi Jésus plaira sur la croix bozongi na Rome. Bosaleli ki poso Pilato. Botiki Barabas. Muto abomi mboka Kabila akende Dubaï. Bokeko boma ambassadeur, simple coopérant. Omoni sigo ndenge nini mabetu ya ambassadeur italien ko bombango, mais akovange kaka mutu na epo bango bazaba italiano, bazaba mafioso, ezaka bongo. Gouvernement bazaba mafioso, ba Berlusconi boyebi makambo ya Italie. Italie za lokola vaccin. Un italien za na vaccin. Ya makambo wana ya ko la mafioso. Akomona italien ufaza ifaye baba cop. C'est impossible à baba copter. Parce que vous allez comprendre. Si on a mis choyo, il faut vous la poser. Botin de langai ba faux piste te. Pendant qu'on a ba faux piste na binote. Ngana ebi na nenga nord na ebi niveau enquête wana ezo kende. Enquête wana nenga ezo kende lele. Mutu moko akobika te. Oh nyos toza lié de près ou de loin. Na liwa ya ambassadeur wana akoshite. Parce que on a baki un mort de plus. Bato bakanisa ki ngai na zoya ko sala apogée liwa ya ambassadeur italien de ba congolais ba kufaka te on a baki faut telle mission na lobi bien tout ça là ba marche tout ganga ba 8 millions de morts tout ça là biloko tout baki pakate ba journaliste américain so ba envoyer Amérique baki ba kufina Kasai kuna na kamwena sapu baki pakite. Mais si koyo liwa oyo ya ambassadeur oyo eza une erreur de calcul, eza erreur de kanda, eza mal calculé. Tant on appelle ça qui exemple ya olobaki Mobutu na guerre à Chaba, c'est une banquette auto yo komona na mboko yo abomisa ki ba français na Colosse pour na ko Côte sa Chirac aya po à soutenir ye batomsumba mo bando donc facha bomi italien on non koza kazo baté il faut ngaka au comprendre parce que ceux qui bango ba bomi italien ba ko kipe ko sauver na kolobake oh non ezali tamsu fachi mutasala ndenge mobuta salaki mais erreur na bango toza n'époque wana te ya 77 dans 77 était toza 2021
scientifiquement on a développé science ba étude mususu ba étude ba ADN ebima ba sase mususu ba bomba na lelo bakanga bango pour après qu'on découvrir ADN ba recherche lelo tozana étude balistique ya ouf donc bazana ba code na bango basana mo jamais okoki ko sala lisasi ezala na code te waneza ba moto bakenda ba code na ba G20 G8 qu'est-ce ba contrôler monde nouvelle ordre mondiale mona mai au sa munduki mais yo mikolo comme ça la bombe nucléaire Poutine ngana lingi biloko te otena tika ki ba nucléaire mais au sali ba arme chimique to monyango obi poison ebomi muto na Angleterre meza ya yo hein ba chuba ki na kana parapluie et bimi kuna ba anthrax ris obi ke bango ba yeba tout ba boma muto mon Angleterre ba mona te ba biso ngeza Poutine pour na ba trouver produit oya kufeli nango ndemo ambassadeur ils ont un problèmeité congolais a opposé italien ako aye ambassadeur azana continent ce que ça fachi ba bomba mote bango ba luka kutu bakabla Congo mais le ba fachi za mutu nzambe fachi ko organiser liwa mutu te on ndabo chongo na mutu donc ils a fachi te puis fachi ayebi ke za yete puis ba italien ba yebi ke za fachi te ba yebi ba kopa ya ambassadeur na bango ba yebi ba tunini ba trahir ba yebi ke ba onisien masolo tout et solo mangi na réunion wana na minute eza déjà na kacha Italie na Rome bazo étudiango bazo zongisa et puis ezate ke ba kotinda mukanda na poste po ba baza na terrain ba yeba pona kolandela enquête ezaya donc 8 transferts airdrop écoute envoyez-moi les données machin satellisation distance oni yakao kuna na nyazalaki ote mona sko chef oni pe ayebi ga longwa musala kopa ba kolte kufi kop nyoso ba yela yone po équipe wana tu ya oni ba obenga na bango ba koyoka ba vocal na bango ba koyoka ba audio na bango yo outaki kosolola na banani yo a ozolo banini ote mon général c'était pour les informer que l'ambassadeur va être dans réunion ah yo mto signalaki ba mukwate na nenga oni yo oyebang oyebate donc mutu tout on a expliqué bino na liwa ambassadeur wana de près ou de loin il sera inquiété et tous ces groupes rebelles c'est leur fin soit bimana zamba na olome ou soit tu seras essuyé par des balles ou des nzete qui vont se couper dans la zamba bandoko et la bino donc niveau bandoko fait la licence moi bomi 14 personnes licence zo katana banzete donc c'est-à-dire à tous ako kima nzete ya moye ko chubo boule trop na fo on a sepelia ya on va liwa mususu Jésus plaira sur la croix mais c'était pour nous sauver. Toleli ambassadeur, ma vérité ambassadeur, c'est la fin de la guerre dans l'Est. Donc, baliwa mususu eza po ya obiki sabato. Donc, vous comprenez? Donc, nous on a pena kufi liwa mongo o nzamba alingara, même yemo nzambe pour na sauver mutu, des fois il a besoin du sang. Ya on a diable pas ça la rama kila. Oh, na comme ça on voit nous pesa nga mutu. Pour nzambe peut pas libérer biso, pesa mutu. Et ça va sacrifice. Faut pas ça moto. Ce qu'on a mis pour guerre en ici là, bah toi fait combien de millions. Guerre en Moscou pour tous la liberté. Bah pèse ambassadeur. Mais nanya pèse ambassadeur na kidiba. On se comprend. Pour ce pilote à Timbaka, atali abi César angami mangana erreur. To condamner muto azulu bakaza roi za mwana nzambe tout et tout. Pour ce pilote à Timba ce que na mega bango cop mobo na Barabas na Jésus na bomanani pour ce pilote azako toujours à libérer Jésus un temps pour ce pilote ayeko comprendre que ah Jésus nzambe mutatindi ya kufa so nga na empêcher Jésus ya kufa nzamba osilika la ngai comment mtabwanya akeka admisi Barabas a che peuple na contradiction pour peuple nzambete. Bien que la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Na Barabas na Jésus, toti kanan. Bango bango libérer Barabas. Hier avant libérer Barabas,
Obike ezalaka na critique na bango yango yemta kote sango. Abi bon boyelanga sani na sukola mabo. Ba ele pena sani na sukola mabo. Ningo bage omoni cop oya koboma Jésus. Lokola bien bo décider mais ngana longwe. Po ya yeba ki déjà kopa nzamba accomplissement. Po ya yeba ki Jésus akosekwa batona ba koyoka soni. Enta ce que yetanga longwa ba bomi Jésus, enta Jésus asekwa 3 jours après. Boye sanga ce qu'on a lisolo wana poso Pilato bomona ngateke abima vraiment abima neti mutu moko boye aboya na Eber kombo netanga marato poso Pilato na bimi nanga mutu to linga kozwa poso Pilato mais Barabas so ba liberaki histoire ne silaka ndenga bima prison aussi boyoka na Bible ba continuer Barabas lera bimi akesu na Corinthe akomo boma batu otan bakutana na Paul alanda ye abeta ye pe na likolo lisolo ne sukaka wana donc lisolo Barabas se continuera mulaite mais boyoka Jésus continue 3 jours après c'est qui Thomas bimi muto tembe chal musapina pota azoko kate donc c'est un peu ça bangosko babimi bato babeteki nani ambassadeur lisasi babimi lokola ba peuple oyoyo balobaki ke libérer Barabas boma Jésus nzoka bayebaki te ke eloko ba sala wana na cop na bango ekufi barebel wana na miniti odongi donc na butu na miniti basi bayebi ke babisi bango ba italien bakitaki lobi wana butu bazozonga ya Burundi bazozonga ya bazaki ya bazairo ba complice bakanisa ki keza zamba kotika la zamba bango mongo bazobima na babifunda na bango po niveau bakotatu la zamba wana nazoyebisa bino ingai italien koyoka mawate bakobeta bango masasi sec siko ye Kabila ndenga zongi wana boyoka kalate siko infraction na ye o bakoya kokangele sikoyo kombo ne bima na liwa ambassadeur kombo ne so bima bato Dubai baboyi ngunda Kabila babona bango babite tata te tolobaki ke oye conférence ma vérité ne moyo wana po muso yo te akena ba soda akena mais akoke ne ba soda alors so akena ba soda ndeni ba soda na pe ba boka ngunda boyebi bato mote ba boma le père Kabila ba mirinda mo ba bimaga o mirinda non moi Edi Kampendi bon yo mirinda yo bomi Edi Kampendi te obomi Kabila te bon yo okimi ndengeni ti okomi na Suède donc oyebi makambo ya oboma Kabila mais oyo yeza makambo ya babomi ambassadeur italien Kabila basanzi ngunda na Dubai bayebisi babi mon ami obomi ambassadeur en tout cas yo Barabas lisolone yebana te me ya yo okozonga kuna zonga na Katanga bangando na ye moko oyo ya sombaki bazozela ye bakaima na ye bazozela ye kuna donc ye moko pona soit ami kotela lokola na maya bakaima balia ye po abunga alimo lokola Hitler mena ndimite kazana mulimo wana ya ye moko kota na libulu na banga ya bakaima bangando ya sombaki wana ozumuna ngake mutu moko ana molimo ya kubangisa peuple congolais siko yo sombi bangando bangando no sombi donc ezaki siko soki batu ya FCC nde basanga mulongwana akokota labi nanya zo sala ba ventira osaka na kombo nanga bazuyo Denis Kambai nasi ba Denis Kambai na balobi makamte ba mona makambo kuna ya wana azu Denis Kambai na misunini wana ke asa siko ba fantine ta otindike na libula ya bangando na diko mukonzi yo mukonzi wana batune siko ba oseka abi Denis Kambai omoni yolo ba ko boxer obangi crocodile wana ba msusu na ba vandika ba ilun kamba na ba Nehemi Moulaji patron wana Rubera filmez-moi ça filmez-moi ça on va balancer sur l'internet acheminu lokola ndoki yona bomona ngesusu bakimi ndi bazana bazako ya kokima alors biso nde tozana soto monika baba noningana il faut to chaka lungu po eza match a osakana te donc tobeta poto teza balungu
garder pena qui dit ba partir ko ya bo atiki ballon bato les a des fois 18 ans oh ba lenda 18 ans oyebi ke on a des autres ah ezongi banama il faut comprendre hein? Ils ont essayé de couper sur Facebook il y en a ça rabino bozala rappel abonné na code favelas parce que boyebi kande to beta ba masolo oyo na yeba te ngaba nga utakenga mingi na yeba te lo ni na bangi sila bango ya moni YouTube wana ya na chaîne YouTube ya code favelas il faut bozala abonné pour ande na obete la émission na Facebook na zape directement na YouTube donc so moni gozo tanga na Facebook bakati yo obeti shit mbalamo na YouTube na chaîne ya code favelas parce que bino mo ndo ki 400 et côté li bango ntima mbamo batindi missile parce que na panza tellement poké bakolinga ngote je suis tout le temps combattu donc yango binonde mutu bozaka neti ba soda binonde bozaka ba soda bazokota na zamba wana este bato bakesi sa rébellion biso nyonso toyebi ke FARDC akoka aussi sa rébellion wana te ba président belé bakoka aussi sa rébellion wana te mais makila ya ambassadeur wana il y a un te permettre biso siko guerre wana ici là alors nde boza wana il faut bo mesanaka ke boza na na Facebook na biso na Congo 10 mais en même temps bozalaka déjà na batterie de recharge ezaka YouTube kuna nde boyebi ke soki bakacha pona YouTube bakokaka te na ebite na Facebook ndeni bakokaka mais bazana ba technique na bango moko boye soki basignalera ba vidéo ndenge nini na comprendre te bazaka mo makasi bato ngo mais biso ndisuko mbanga nde to anango siko bango bakokaka te ndenge nini na yeba masolo na bango noki ngana yeba masolo na bango noki ponga na nzambe nzamba pesa ba puissance mobo ponesino bato akabila babenganga bato ya voix normal pe be formanga babenganga ngai mais na nzambe te na yeba nini bato yo balingi bakotsanga na faux schéma pokokeba tango banda kotsanga na faux schéma ya ambassadeur azana carrière na senga bango bolaksanga photo ambassadeur na carrière akuta la qualité ya coltan et c'est simple yo laksanga lubwaku mais lubwaku ça partout na Kinshasa il y a combien de lubwaku bakindele banini baboye mais lubwaku ça bisika nyonso vous comprenez lubwaku ya partout donc tant sou batindeli ngango po apesanga faux schéma bato pe babengi nga balaksinga kabila zo po batindeli nga babiloko o kabila ye wana azozonga lubumbashi nakobo yango te nazwi mais soki eza okanisaka yo kopertibe ngai nga ekopertibe nga te yango nesino na bibozala vraiment ba vrai ajako donc association de jalelo équipe tala équipe ezala na 11 joueurs mais 12e joueur azara fanatique Fatine ba beta na ba na terrain bazo beta bale ya makasi kabila na ba fani na ye Fati pas na ba fani na ye on se comprend bat na bato pe bazo na ba grimace na bango ti match tokoyeba nanya oga eza lokola football de soko moninga na ye na zo cha lungu yo po comprendre que lungu eko bangisa défenseur mais yo pe kotaka na kacha lungu wana so moni mutango wote kabila kozonga bon azongi mais ce que boyo kisko ke Dubai sanzi yo benga po sanga kabila zongi tamso benga na bulu moko okanjike na kolemba ngana kolemba te Kongo za parler nanga kabila nde mutako yeba to zana bango na zo sabino beaucoup mona bino moko président Bachar oya Soudan bomona ba film ba bamba mabanga na ba ministre ni bati bona kara bangombe na ochotala ngo ya pas longtemps pour na ochotala histoire ya Soudan de bakabula kiango na ce qui fort les hommes forts des fois ils deviennent comme des bouffons beaucoup c'est kabatwana bato tu ba kumisa kabila lelo ba osaba musana bango ya ko benga papa was omoni na nyobo omoni we nga etalinga te ngai na ebike ba italien bazo sala enquête nga na ebike liwa ya ambassadeur italien et ko permettre même pour ba soda faire descendre ba kokota na ba italien pour ba ndo take batwana soki ba soda faire descendre bazanga ki ba jeep bazanga beliko ekoya
Parce que bassassin wana faut bakanga bakokanga bango. Bamisu kutu bakendo samba na Italie. Po bango pe bana besoin ba yeba ambassadeur cop ni naza ko sala. Nani atinda ki ambassadeur na Congo. Ba italien pe bazana posa ba yeba ambassadeur cop na Italie sala ngona banani. Soki batona bazana gouvernement faut ba kweisa bango. Bango pe kuneza pita. Mutokotiki la muninge espace ate. Ndesko place biso dozu chance wana ya kozwa basoda wana sko fatia kozala na bango na basoda Congo. Omoni place basase wana nyonso tu ba okangama. Ba okangama bango par lisasi, par distance, par rayon wana nyonso. Tous les masolo oye beta makina téléphone bango bazana wana ba données cellulaires na ba stockage. Bazana facilité kozwa nyonso koyo kango intel abenga kentel téléphone ya mututu ezana rayon wana o yaza suspecté bakofuye yango na pen show o système pen show bakofuye yango na système pen show likola suki donc ezo zika moko silitu okotafunama tek na ba maki nika tu donc bakozwa bino na système pen show bakolokota bino nyonso. Soki ba suspecta ki yozo bimana cha lisolo wana isifi kaka téléphone oyo ote na sale la chombo ya Nokia opena ya époque oyo zaka to bambia mona kayu ekufaka te mais isifi kaka ezaki na 0 mètre na yo eza yo donc voix wana ezolo ba koyeba mutu wana donc c'est des questions de jour na côté qui na YouTube na mon Facebook atindeli nga message. Il y a une tentative sur votre compte Facebook. Oh, bah plus une adresse na R. Boza pour toi. Bon mon monté. Pardon, comme nga bataka nga trop. Facebook a signalé nga sur mutu mo nga kota na compte na nga. Siko atuninga, c'est toi ou c'est pas toi? Nga mo na confirmer Nathalie Sco A, Nathalie place na zaki Nathalie R, Nathalie R on nga na kota direct. Après na tikaki. Donc Facebook a commis l'ingamba la mongo. Maman na bi c'est moi. So quand na bi c'est pas moi. Abomé l'inga Facebook. Azuga poison mongo tindi. Aibike mutuana za pirater. Facebook siko est-ce que Facebook ngana yeto yebani. Mark Zuckerberg tant azo komela ngai. Bozo mona teke mundela za na France. So tant azo samino ke donc liwa ambassadeur Kabila de retour na Katanga, donc vous comprendre bino moko ke bato ba oliama Kabila ba boye même 15 jours na ba boye liango. So na bango ba lobite Kabila sa zongi. Kabila sozo luka stratégie po bimake o zonga soki dans 8 jours o sali kaka 3 jours kuna na Dubai ba bingani yo. Babona bango. Babona bango liwa ye po ambassadeur italien. Babona bango ber babi Kabila zonga kuna tatu humbuka babeteli pena na chiluba encore bandibu wana ya Dubai baloba Kiswahili Arabe na Kiswahili za ndenge mo bazongisi ye basi ba yebi makambo nyonso ndenge zali et puis bango mo bayebi keza fatite et puis na minute oyo boza la poser parce que ba italien bazokota na enquête boyoka bino moko ndenge ni bokomona skoke facha ke novanda na este boyoka ba ina Congo ba loba oh fachi soka ke na este eza ba soda F ya FARDC eza po ba italien bazakuna yango sikonde akeko vanda na este na sina pesi bino discours na bino po na yaki ko yesa bino Kabila kimi ote ake mission abuzo bino bolingaka nini bino na moni bato mko Kabila okufa bato ba kolela Kabila ngana na moni bino déjà ezana bato mosusu mko Kabila okufa moi bato ba dolela Kabila ku bomoni tata moko te bazosona na mutu moko boye oh mutu wana lokwa zaka mulu baza frère o tie le frère de Tshisekedi nezona lali na koseka tata moko mukolo Joana Tomboki je suis pas le frère de Tshisekedi je suis pas le frère de tie muluba bato so bangi ba bomayo mikona omina marto ngefanda nango namoni l'autre là que songo ya munene ngana kimseka marto muke ya keso ya munene ona sakana weza kabanda kale fanda nango
père moko azoswana na génome bato politique père yango mpe azokende makolo ezosimba su te kotambola. Tu es Moulouba, tu es le frère de Félix. Oh, John Habib. Mais est-ce que moi je suis le frère de Tshisekedi? Tu es Moulouba. Tu connais même pas l'idéologie de l'IDPS. Je ne suis pas de l'IDPS. Tu es Moulouba. Vous êtes organisé à bande de tribalos. Quand on vous dénonce, babi, mais papa. Donc Moulouba, ça c'est le cas politique. Ako mi frère Tshisekedi. Ako mi mouto IDPS. Je n'ai pas choisi d'être Moulouba. Papa, tika kozamba. Oza mutombo. Ata balobite bagoyeba nelongi e o mutombo. Ko okosambela ngolika munini. Oh, mon déjà que c'est pour ça, oh, tu vas mourir dans un an avec ton haine là. Tu vas mourir avec ton haine. Ta haine. Yoga Perouana. Eh, tu vas mourir pauvre, Yoga. Moi, je me suis enrichi. Tu sais que tu t'as donné quoi? Qu'est-ce que tu sais que tu t'as donné? Babimi Libana. Nathalie. Moulouba. Car moi, rouge. Au sentir que. Mutoba tabundanga nae alata bilamba maputa. Papa nesgo veste alors que makole lembi on dirait de la pente car moka sigeye akoti na kati olinge na lala na koseka ngabi me jo on la comprendre que tato zo banga bolingi bobo tole bakar alobi na yoza pauvre lui s'est enrichi avec Kabila. Si vous avez un cop moko, et sans ça, vous ofele. Pour nous dire que nous avons et magambo sans ça nous okufa. Ba mitu kana faut pas renouveler gaye. Cop nous okufa. Si vous avez les cop moko boye. Mais akobambo muto IDPS, akobambo Moulouba, akobambo tribalo. Le gars va éviter que baluba soko betier. Oza Moulouba, oza tribalo. Tribalo, est-ce que vous connaissez baby sur Tala Zolo ne Gaillard? Bon, juste que Zolo les a Gaillard. Osani. Ok, 400 Zolo. Ça là tout Zolo ne comme beauté na yo. Bon, mon a papa m'batte. Aïe na Zolo Gaillard, mazaki bogar. Et on va tout souvent va Zolo Gaillard, mais batikala comme va bogar te. Ba fingi ozana dikosi, mozana dikosi. Yo sala dikosi ne goma bien. Ba fingi yo sala mukuse. Bo otalipe vérité zaki na mukuse. Sikona sani. Sala tu mukuse ne goma na charme, okoma adoma kola. Kola ndate so bazo fingo lingolo bateke o ozandenge vima bango bazo mona. Bobite mutu so alinga décourager au mwasi na yo ko bando fingo otala mwasi ne munene ndenge bayela biso Congo. Nzoka nde bazo lula Congo. Oye mwasi na zaka munene. Siko na tika epoyo obando lande na sima tala iskro. Congo eza munena. Bazo finga mwasi no munena. Me bango so balota bandota mwasi no ya munena. Otala mwasi ne mukie. Donc c'est que mutola bandi ko finga mwasi no mukie wana alinga nde mwasi na. Azo décourager yo tika e. Ndenge mo biwoka okongeza munene. Comme ça il est munene to sa ni to katango. Ah bokosi. To lingi yango na munene nango. Biso to abata mama Sakina. Biso ba mo sekonzo. To zaka na mama Sakina na biso Congo. Mama Sakina. Na bia bande wana. Vous s'abonnez déjà koto na YouTube. Parce que ce que bateau tout va s'abonner, tous na télé avant de bande comme 855 abonnés na YouTube, ça me kiffe vraiment. Bateau tout bogili solo speech na betimino. Bon moni bino monde ni Facebook les attaqué. Biso to na ba matériel te soki ya ndenge nini. Na débrouiller kana ba phone nanga, ba portable nanga ya palin normal. Na zala rapé na souci te que na dérange rabino na ko tila bino soki logo moko boyo. Donnez-moi les dons, tout ça là.
ça rappelle pour ça badon bato ba monike bozana ba technique à sika oh non moi micro moi caméra papa roso comme ça vraiment studio na bolingo nzambe soko linga ilo na salara oya ko soutenir otindi na chewana comme ça na ba antivirus oyo esalaka batak comme ça tant on a l'émission tala to yaki so ba 400 awa batamite mama be bato ba mona neti ah ya comme na 400 personnes zoka ça sigise soki sigise soki nini et puis si intima bazui bakati émission to comme ka ya ba 165 parce que voilà babanga ki tamba ki ah zo bimse formation makasi kabila zongi de katanga oui kabila zongi de na katanga bozalaka dans quelques heures ou dans quelques des jours wa ba oui c'est nous que kabila na katanga bo mona ka ba photo mais azonga ka ça en surprise pour abima héros mais nga bimisi zéro na sina non c'est bino et puis na bimisi bino déjà pourquoi zongi ana makila ambassadeur Dubaï babona bango pour Dubaï ezana ba yuda ba bite to lobaki oya mekoya na makilate ba benganya na conférence et puis ayebi ko lobate yango ko mona ata film moko te ya conférence ata kabila place mo achebe écouteur azoyoka pour anglais ya kabila na yanga ezaka ndenge moko eza ba anglais te ko akoko fanda pe ba bando yebisa batu makambo azane loko ko lobate atikala ko lobate na vie na yembimba akenda ko sangana ba président Afrique ya partout batikala ko mona été atemi liboso batu aza koloba azana mambo koloba te donc ngasko natiki bino lelo tokutana na mbala sima na otanga suba commentaire na bino parce que natanga toujours ba commentaire boza natanga ba commentaire ya émission lekaki na sekisa bino non jusqu'à ba commentaire bomona ndenge zaka sona 6 émission moko na sekaka fort omona na komotela ba commentaire parce que boka ba commentaire c'est que ça natanga on bino na otanga le bino ba commentaire boka ba congolais nde ba komaka wana ba commentaire ya masole le kaki lobby oya lelo na otanga le bino émission koya pour natangi bino te bona direct ils rappellent bien la peste bino mambo na mona garçon solide Anelka na moni Jean Santos ils rappellent bien autant qu'ils bakomba batu pesi bango bambote batu musu baloba mamo ya bien au mona na yego mona mo ezaki après net siko nazoli ngala tanga ba commentaire yoka Chris Ntini na revese batu bele ba ya ko bilanga makambo loko ba yebike wana papa osa zoloba akomona ngate azo déranger bino yoka Chris Ntingi il y a des milliers de Congolais qui meurent qu'en est-il la suite. On a point d'interrogation misato. Akufina kimoyebi na ye azwa lisusu minéré. Mais entre-temps alobi na ye na butu wana bo. Wana alobi na ngate. Mike Chris Ntini va répondre soki Chris dans les dires ce monsieur a comment donner wana soko Mike azongisi Chris Ntini réponse dans les dires de ces messieurs il y a part de vérité. Barthélemy HD Chichabi Chris Ntini merci mon compatriote bien dit. Donc Chris Ntini balobi olobi bien ba master bacheli au poids soko token na dasa qui vête il est mort comme tant d'autres à Beni. Eh dès ça qui fait te yoka au moins place siko force ya banalise les ndenge moko te il est mort comme tant d'autres na Beni. C'est une vérité mais sauf que il faut ébeler au monde tout le monde va mourir mais tous les morts n'ont pas la même signification. On a Franklin Bouka comme Talobaki. Tout le monde va mourir. Donc, tout homme est mortel, mais tous les morts n'ont pas la même signification. Il faut ce que nous avons un développement. Parce que Jésus pas koufa. Mais est-ce que l'Iwa Jésus n'a pas koufi na beni yandengemo? Yandengemo côté. L'Iwa ya Lumumba n'a pas tout pas koufi na 1960. Est-ce que ça rendengemo? Batutu ba kufa ki même jour na Lumumba. Est-ce que ba beta lisona ba onde to beta ya Lumumba? Est-ce que batutu ba kufa nzela mona Lumumba ba loba masolo na ba baza ba héros? Non. Tout le monde va mourir, mais tous les morts n'ont pas la même signification. On comprendra? Donc ce que comme ici qu'on a point wana, on peut comprendre que liwa ambassadeur wana ezandenge moko na ba nyonso ba
8 millions de morts, bakufa soki combien, bakoma loso ba 14 millions, toko même 16 millions, mais au moins liwa moko, mute aussi sa rébellion. Donc faut banda ko mataka ba niveau, siko ya ba dimension, parce que l'homme a 3 catégories. Soit tu restes primérien, donc aux un niveau primaire, au moins école primaire, donc raisonnement na yo, et un niveau ba bokechu. Bokechu a primérien. Il y a un moment batu o balinganga fa velas baba papa rose ko finga ka batu te parce que so finga batu là t'es dans les niveaux de bokechu c'est des primériens et ça logique à l'école école primaire ta scola même na 5e primaire et ça normal mutu ya primérien a ko finga batu raisonner ça c'est ou soit toza oza o babengaka humanitaire donc au suki kana niveau ya humanité. Donc, niveau de raisonnement, c'est un humanitaire. Si vous avez un niveau, prof Yombi, Zoba, parce qu'il y a le but de prof. À combien de niveau, il y a universitaire. Donc, il est parti dans l'univers. Un universitaire, il y a des gens qui formule nanchiki. Vous comprenez? A plus, ce qui A plus nini, A plus A égale A, A au carré. A fois A égale A au carré. Parce que A au carré na yewana, universitaire, a koya kozoba A au carré wana, na ba cosinus, na ba tangente, moni avien mati. Au mona tchepe cap, direction France, ba France. Wana universitaire, a comme un monde, il y a un univers. Il y a un microbe, il y a un étudiant, il y a un vaccin. Il y a un monde de l'univers. Un universitaire, il ne peut pas insulter, il ne peut pas venir avec des analyses primaires, comme des primériens. Non. Donc, au niveau, on habite qu'il y a un universitaire, mais on a même quand même une dimension. Donc, il est mort comme tant d'autres abeilles. Donc, aux zap, il y a un niveau, il y a primaire. Dans un niveau oyo, oui, il est mort comme tout le monde, mais tous les morts n'ont pas la même signification. Tout homme est mortel, mais tous les morts n'ont pas la même signification. C'est ça les délires. Mais le peuple gagne toujours. Tous les jours. Mais est-ce qu'il est le seul au babomi na makambu ya Kabila? Okomona ke nanyo boloko. Peut-être boloko pas kufa, mais Rosim Kendi est différent. Thérèse Kapanga n'a pas kufa. Mais tous les morts, hein? Tout le monde va mourir, mais tous les morts n'ont pas la même signification. Nadmous, franchement, tu as des arguments plus forts que le professeur Yabouzoba, il y a Facebook. Comme on est Nadmous, il y a un argument pour le professeur. Donc lui, il comprend quand est-ce que na komaka primérien le na silikaka na finga ka batu wana na komaka primérien na komi na niveau ba bokechu na beso osomona batu babina nga yo za na niveau ba bokechu na sote ko finga ka no batu te donc to linga ka to finga batu donc ya labina nga na za na niveau ba professeur parce que Yombi azo raisonner le comme ta saka ba kwanga mais nga nazo raisonner ko le ka Yombi et puis tant nazo analyser Yombi nazo zoye na tina morphologie na kombo na e na pesi na zone. On dirait na sali étude balistique, il y a ba universitaire, juste par sa morphologie, na ba dire na retrouvé que Yombi aza muteka Gabon. Donc avant ya ko solola na biso asisa so alinga kota mamba braza. So moni Gabon azo linga ngote za na succès te. Kozala opposant ya Libongo, ezo pese succès te akota ya Sassou. Poko uta kuna Yombi ti oleki bateka ya braza. Outi na ngokuna na sidi ya Gabon, au sauté nord ya Braza. Outi kokota pa na biso Yombi. O Yombi opang. Et puis professeur ya Buzoba, tokoboya na biso. Donc soto zui Glody Blacké Nebo yabi azui, c'est bon vraiment. Atan ali felo azalate. Po aibi Congo mingi mutu asala courant akufa. Na courant akufi po na diamant ma bête akende malamu ape mana kuna akei bon ya pesi barigima na e parce que pas na bakanda Barthélemy azon sel bladi boa abi azon seleni
Abi Yazonseli. Félicitations mon compatriote, je t'aime beaucoup mon jeune frère. Wana Zonseli Glody Beken. Glody Beken Boape. Oui, akende tozama wana ete demi-satan. Au lieu de se focaliser dans la banquette, mais tu as ça peut ba sentiment na ba na droit na bango mais ngana expliquer ndenge nini mamongo o ba ba komelenga Manuel Sampaio ouais papa Oscode Yamboka vrai congolais original mon ndaku ya kati. Merci na ba encouragement kunyemitina mia milungila ya bi papa Os obominga c'est le Congo diatotila mukuku matatu ya seki abiaza Congo diatotila. Alino c'est le scénario abi Grand Nord du Nord. Zwanga bien, respect mon frère. Ya pesinga Alino c'est le scénario. Icône yakacha Paris. Yazane sa père mais au senti pendant que l'équipe de France a eu en politique abi non bien parlé. Kiwolo Lucien, yabi vraiment il a voulu visiter la zone de la mort. Pour lui c'était une hypothèse d'aller au parc Virunga mais comme Dieu est grand et lui et son entourage cadavéreux. Donc il y a un sentiment italien. Donc suite il y a un simana après ce bisoté l'aurait chombé kamina bi lobaka kalingala mon frère tu souffres pour rien malgré qu'on vende dans la poto. L'aurait chombé kamini si l'aurait chombé et l'aurait silikaki na ebi que déjà na oki na combat chombé a Katangé et ça na bandako lobela Katangé wana donc il est obligé Katangé il y a ce kanisi lokola ngana vandi trop na poto il faut na ko lobele français moko mais Lorette makambo nazo lobeza ba ko umela na poto ya monate ozomona okongala msu na ko tangisa na ngana lingala bien na fungulo ba makambo ebele na lingala osali yango siko na français. Donc, yo makambo ngana loba na lingala, sala on a français. Si que lobby émission zaki na français pour nous ako taquer bato France 24. Ba ko yo ka lingala te. Il faut ba yo ka mutu mo a lobby na mona français. Français na loba ngana bango ba yo ka ki. Yo lokola yo sala ki yo pasi, yo ngana souffra ki na ngate. Ngai na ebige mabako ko bima kuna, dezo ka fumbwa ba chama baku. Français na ngapema vérité za fumbwa mameko ti mabaku. Kiliba. Fumbwa mameko timabaku. Allez, mettez les cœurs. On a français na ngai. Eza fumbwa mameko timabaku. Yo lingi fumbwa ndeni. Eza nga mabaku ou bien tonda mabaku. Oh. Bundana nango. Ole ka fumbwa te. Yo ka Jean Didier Tangu Bomolo. Oui, tu as raison. Ndengo lobi père. Congo eza notre maison étant français. Ouais, on les a rappelé la code Abraham. Pour na fungula batu mémoire que koya ko takenga te ko lo bakoza français wani za so na siliki na funguli ba mpo ba comprendre que baba yuma ah boniko code Abraham eza place ko nyato zui o dominer yo ko ka ko sambela code eza wana zo ko kozwa ngote bazo ibo coltan yo zo chaba gros deux angatina donc c'est ça eza pour na cadre wana yo buto lobi ya solo pourtant on explique que Congo eza ndako nanga ozana na cheyo na obabinga na code na kobe tu peux pas me situer tu peux pas me dire okende na mbujimai tu peux pas me dire que na ba Congo do na bidi ya Congo enda kunanga na botolio na pouvoir ya Congo o nga na vani na Paris mais donc ça ba force divine tant on a ba Congo c'est ma maison c'est-à-dire na mungala comprendre que naza na droit ya ko bengana wate Moussoïne na kisanga nazo comprendre que j'aurais pas les droits là et puis c'est la vérité mon Congo azo comprendre donc tout azo comprendre na lobby. Donc c'est un peu ça n'utilisera ba code au kaka on a ba code fondamentaux ba loi de la nature on nzamba sala donc code des na Bible ya konyata kozwa eza Abraham ça cause comme président na mboko na code ya Abraham auti Hongrie a comme président na France bon yo moi ça cause uti Hongrie ayo kozwa pouvoir yozo bukana obanga sa cause pona pende boni boko Guy Kazadi abi nani Willy Bombolo o Angonga yabi mon frère kolanda bangote Guy Kazadi abi bambeko wana tikela bango pasteur Gili te pasteur Gili na boti gele pe bambeko aye pa côté la bango mais bambeko ba joueur nelo moni ba pasteur Gili le wana ba ye ba potote bambeko ba ko profiter na kamwa on m'a dit mutomba bete masolo ba sincère
Au moins, na Congo, on a dérangé, mais Moutombo, c'est normal, ça l'a complexé devant Sancerre. Parce que Ayebite ni les a caché derrière l'ascenseur. Ce qui est caché derrière l'ascenseur dans un immeuble, c'est toutes les dépenses. C'est beaucoup de dépenses. C'est pour ça, Ayebite que, en France, c'est pas obligatoire au Salinda où il y a 4 étages au ascenseur. Mais ça devient obligatoire tant qu'on a 5 étages. Ça devient obligatoire tant qu'on a un grand immeuble. Mais nous devons comprendre dans notre Gilipe, à comprendre dans notre peut-être à voyer, mais comment nous avons la discussion mon boudon, Mbeko a profité à Mali le Canada pour avoir l'accès à les bandines n'engagent soin à complexer. Bon, il y a un peu de la bango les bandits bâti tatouage pour comprendre que Azaka kana bagilite biso pe tozaka keba okozwa le coup de tête en direct à nord pour biso ndeba na nord to sona non ndenga nord. Julia Lissombo, il y a une très belle analyse avec des critiques instructives, sans insulte. Bien, vous participez à l'élévation du niveau des analystes. Merci, c'est ce qu'on veut. Julia Lissombo, en tout cas, ma conseil, j'ai fait l'effort. Non, ça vraiment ma casse. En tout cas, on fait un sous-batouté. On comprend vraiment qu'ils ont élevé le niveau. Donc, il faut que l'andabino, on a le bakanda, on a le bakanda, mais, merci beaucoup. Pour nos conseils, ça en a bien. Janine Ouindipang, vous êtes extraordinaire. Merci Janine. Glody Mika, Code Favelas, au Bessingaï Mamana Idea. Na PC idée, je ne sais pas quelle idée. Na Lubagi Mingi. Caroline Tambwabi, l'ambassadeur, est allé chercher les coltans au Kivu, à qui la faute, les armes que les Occidentaux donnent à Kagame, les mêmes armes qui a tué l'ambassadeur Azui. C'est ça qu'on a dit. Bah arme on te permettre bah étude balistique au bakoliae. Donc ça c'est pas un problème. Mais au lobby nayo, il faut faire ce qu'on va quoi lobby. Warol stika kizenga ayok saba congolais soni lobaka kamule les grands prêtres il y a BDD. Te nazako beta histoire. Tu as une histoire, peut-être que les personnes qui font peut-être que les gens qui bien, aventure. Ça, on ne peut pas savoir. Mais Nakala, qui est un abondissant Mobutu, qui m'a été à Moscou, Boyebi Yango, Moulele, Ndima qui Mobutu a changé mon lema, à qui on a bomié. Donc, na bête qui histoire yakala, na koki kolongola bataban dundulit na mon basalate pour la République démocratique du Congo. Babunda danger, bazana belema ya danger babunda. Yemo papa kizenga bon na suka faute na e yem talingaki na e azwani ba chéri azu makambo yela ki atiki livre d'or azu muzito achekuna ba akomi na e côté kuna mokali ba yela ke bana mike bomona ba vidéo tokolobate aza papa soko tongi papa na makambo basi ba koya koloka yo donc ya on to suki wana donc to katika lokwa pasa kufa na e papa batu que son âme repose en paix yemoka yebi makambo azana ngo Ludovic Ntseke Mbabi, Pépère, c'est non, Papa Rolls, c'est pas pour rien que j'ai dit à mon entourage que vous êtes un philosophe. Ne pas regarder l'habit, plutôt écouter les moines. Donc, l'habit ne fait pas les moines. N'habitez dans la tardine. Dans la tardine, on va tout. Ce qu'on a compris, ce qu'on a compris, l'habit dans la chemise, quand il y a simple, oyo, batutu balataka. Dans la lunette, on a l'habit mal bandi. Na mona libandi pesa nga me chapeau batutu yo longola chapeau ozana libandi lokana beke ba yela nga prise ya longola chapeau ozana libandi na beta ngo tatouage kirikou banda na beta kirikou bakoka soute ko yela nga longola chapeau baonzo bakima po ba beke kirikou suke koma aspect omona oh boye mutango suna ba tatouage na mutu akosola makambo mboka omoni na suki sibino bubulaki libandi faiblesse tatou osakana bien nga c'est darabon sia ka libandi yo ko ngana bisa nzamba sangana libandi surprise catastrophe naturelle érosion salamina basuki bon loana kufite ezaka érosion na bambi érosion olena kendo cha basuki ko chana Turquie na bidi chango ka encremba mo kiriku esko bakoka suko finga libandi comment ce aspect yo ne ko pesa one way droit chemin au moins on va ya sous la chapeau libandi bakota mai bayuma
Pacho Diaka, Félix idiot président abomiye. Félix ayebi pona nini abomiye. Bazo boma bana Congo Félix alobakate. Lelo akoloba nini donc Félix abomiye. Tiko bota neti mutu Pacho Diaka. Abi Félix alobakate donc yema mutu Félix alobana mato nina yokate Félix azoloba guerre na Congo. Félix ndabomi italien. Yango biso pe to lobi eza Kabila. Mais code barre, il y a licence qui est déterminé. Félix a la soda. Olive Moudou. Abaki Moubala soda. Yo soga Denise ya yo. Bokiba Moubala ka soda. Boyo kyang. Moi c'est soda ba ebi. Bato ba beta ka masas. Anapi kambal. Titi Kateba. Tu as raison mon frère. Serge Tagala, tu connais pas la politique, mon cher. Parle-nous de la chronique musicale. Serge Tagala, yaya binangana ebi politique, tena lobela chronique musicale. Bon, Serge Tagala, yo ebi politique, ça la peut émission politique comme ça. N'a quoi apprendre pas na yo, vous avez une bonne chose. Comme yo ebi ango. Pladi Sadiobi, donc, Eza Félix Ndé abomi ambassadeur pour na aluka soutien, tika bilobela ya salité. Yele rayo kinga na zope sa exemple, mobuta bomo na kolwezi. Yemba moko, conclusion. Donc, l'ingolo ba. Donc, yes, quoi ça m'a fait, moko, donc, alinga ose l'analyse, analyse silité, ya ça, papa. Marambo ozora Fabien Zolo baba, Djako, Zala Djako bien. Kozala teo ndundu kumpala yobi dégagé là okoche sabi ba faux joueur Bibish Bob abi très belle analyse po ya suite na koyoka joli abi Bibish Bob ozawa ya bakutani moni Joseph Vincent Makisi keke police de la presse chabangotu bakraka yoga Pradje Leslie avion militaire italien ekiti sikoyo na est pour récupérer les corps de l'ambassadeur et de son garde du corps. Monique Nazarana Batoubaza informé na kacha Pradje Leslie ayeba kamakambo belé seri mon ndolo yango ya korjanga pa pamba mais na sepela na ba correction po yem ta zong sakabor na ligne bo comprendre que soki et ces zongi na ligne eza yango na peut-être na juste temps otala ba commentaire na note na corriger mais eza ga yango na donc tozan na kacha lisolo Pradje Leslie abeta masula bien Mami Tembo vraiment richesse ya Congo et lukela biso liwa mindele oyo batute au comprendre yomoko nouveau riche kabia na birela mbangi ya birela bangi diamba au mélanger na poussière ya zolo yangoko de pona ye makamutu na lobaki lobi eza mélange ya diamba na putulu na nyoso donc yomo bulega net mutaboy kalezaki mona to na bandi ko finga bango donc primérien nazane loka osolola te awa Pradje Leslie abi source ya balubakat yango wana. Voilà pourquoi Jean-Marie Kassamba vous avez dit que Kabila aza muluba vous comprenez qui était te mulubakat et là on est sur un combo na mot Yohan Glory mais a joué qui n'a géré logo wana pour jouer avec la tête des gens de te comprendre yesuko Yohan Glory les Congolais donc Pradje Leslie a yed marambobele Yohan Glory les Congolais, je suis Congolais. Donc, il adore être Congolais, c'est bien. Azo Vantango. Kunyemitina Milungila. Code toujours. Joseph Vincent Makisi. Monument à Kester Somo. De Yepa Monakiango. Ludovic Nsekembiemba. Nos frères et sœurs sont morts à l'est du pays. Babi PS, donc plus important, plus de 8 millions de morts. Ces organes de presse sont instrumentalisés par leur gouvernement respectif. Stéphane Owanji Lumande, Fabien Koussonika, le type a tellement sous-estimé Fachi. Là maintenant, il cherche à rebondir, mais je crois que c'est trop pour lui. Boumonika Fabien Koussonika, aloba elo mokonga oye elekelanga. Abanda coaché papa Fachi. Mais Fabien Koussonika, tango azoza na école primaire, kuna na mawanga, kota popo kabaka. Oui, Fabien, mère n'a pas l'air commerçant avec les sombres ba foufou. Avant que tu n'aies pas mawanga, et si tu n'as pas besoin de damage
boyambaka batu bien, boza gentil. Mais Fabien Kusunika, pour nini yolingo okomisa nga ennemi ya bato ya mawanga. Abi papa, na ndoke mawanga, batu malamu. Fabien. Parce que yona mawanga kuna leo zene kwa primaire vie chichazo ça déjà politique. Yo ya ko coacher ndeni na tayo moko Fabien. Malaika vive abi tu parles trop mon frère. Oui, je parle trop parce que des fois il faut trop parler. C'est pour ça que comme je parle trop, bah faut te les gars. Mais ce que yo Malaika oui va. So yo lo baraté. Tikanga lo balanga trop. Po yo ngana yebi nga ba vidéo no tezaka wapi po ba kongole bazana po sa ba yeba puis ba to informer bango. So yo lo ba no trop te. Yo siko yo tikanga lo ba. C'est pas grave, mais na yebi ke na lo bara trop, je parle beaucoup. Mami Tembo soki akufi to sala nini biso moko tozo kufa chaque jour. Mami Tembo na lobite ko sala quelque chose po yo po ko sala no lokote ba italien ba s'occuper nango za na opposer. Nangaki na expliquer ka ba voilà. Pradje Leslie Mobutu n'a jamais réussi l'Est d'Isaïe, guerre des Moulele, guerre des Moba 1, Moba 2, guerre de 6 jours, guerre de la libération avec Afdel, etc. etc. Pradje Leslie a yebi makambo ebele. Na monya mouvement. Songa yambeli Kimbombi, mindele batu te, miyibi, akendaki koyiba ebotu ezuye alors etali bisote. Italio parce que l'isolo wana nde na ocholoba, tous on a deux conséquences, soit le Congo reste un, ce qui est bénéfique pour nous, soit Congo va profiter ba katangona likambwana, ce qui est une perte pour nous. Donc Italio kobulaka te Italio akufi na sol na yo, il faut comprendre na bon so comprendre na bon te okozala surpris ou comment se retrouver na mokokoli ya lipa. Ziaona sengaki batutu bazala prudent. Mère des garçons la douce ya biso motro otenga loambo biso tozakaka na yombo donc ye masalanga lobi tozalaka na yombite otenga loambo wana neve ya loambo makiadi masalanga tobetani ba gitara biso tozalaka na ba yombo mais yombite yombo na Kongo azalaka mais yombi azalaka te. Donc ezaki tanga baki na professeur Yombi. Mami Tembo alobi Mamadou Ndala warrior leader ya RDC akufa nambiscade babomae akendaka kaboe. Donc moni to regretter Mamadou Ndala ya on alobaki tout le monde va mourir mais tout le monde n'ont pas la même signification. Ya ambassadeur ekula kisake ezali neloko mususu. Ndena baki Nicole Butungu Yazoseka, Michel Maniema, vraiment c'est grave. Shalom Sefi, Abi Colombe, Isabelle Tumba, Osama Ele n'analyse na yo. Merci Isabelle Tumba, ba oloboza muluba po à partir en Tumba, ato lobite ba weba koza muluba. Ludovic Mbiemba, Mungulu Diaka aussi a fait la guérilla. Oui, il était pote à Moulele. Il a fait la guérilla, mais après, Atika Guinée guérilla, il y a un yaka Mobutu Azolinga Oya Tobo Sena Bisonzo Kande, Bake ko livrer master. Songa Yambeli Kimbombi Abindenge Bako Kabolayo, Nabana na yo un jour. Yoka Sanga Mbelabi, yes go Susina, Ndeni Mindeli Bako Kabulanga Nabana na un jour. Nabia, Songa Mbeli, Yono Oyoki teke Bana Baolanda Tatana Bam. Maman, Musakata, papa pe musengele, to papa pe musakata me balandi papa. Nambeli, na poto. Nano moni te ba couple pena ba yombe ba uta pena matadi. Omo na bana balinga su papa ya kuna tepo, papa kenda osa zala mususu, abotana mwasi mususu ya munyanga. Yo omoni tendengeni bakabula bana kimbangu. Eza mwasi mususu, mona mwa kimbangu. Yake ndako bala muyombe bango kuna na kintu adi kuna na kamba pozo pouvoir il faut zala kaka soki musingombe soki ekola kimbango ezala nini eza makambu ekobandana ngate yo kotina mambo bana na ndengeni omonteke yo komina maela ya mabe makasi ngana bana ngaba ko kabula ngate moni bana ngate embara na bakombo mo dongi o santi yo no chanza mulu yo somono mundela chanza mulu. On est à benga Kodiat. Atikali na Kodiat. Yami bale dinanga. Do dinanga, a même temps na chiluke zo pesa dinanga qui veut dire l'amour.
osoma déjà lo wana donc comme on se tikali awa yango tanga ngo ba chiki on eza ba code ngana pesi bana te ko George atikala George moko abunga na ki George mundela akabulanga bana te ya kolanda ka dingo aloba loba te omonde ke yomo zomo na za muluba chanza mulu yomo zomo na te ke o muluba donc atana bungi awa batikali nde na berde ngana tikeli ko nde beretoni awana no ba zombonga trésor public ba kena ona mbujimai bango nde ba récupérer mbongo France aiba na Congo ba kezongisa na Congo prière no simba te simbi pete soki yo lingi prière no simba kende ko cha bolingo na bana kimbango bandi mapeke oyo soki ya kisolokela bota na bayombe bakoma pe mikonzi na kamba ok donc koya mbango te oyo eza batu mitwe kuba koya mbango te opesi faux idée kotano échoué mibali ebele babengana bango na bandako na poto mwasi na mobali bauta Congo mama intoxika bana balinga kutu komona super te puis père pe makambo asala akoma kozwa bana ba salaire na bango bayeba ikake père atonga mbongo ndako na mboka bayoka abali mwasi musuna kina tena ndako na oyo bango banda oliaka pat na steak pat mayo ketchup papa tongi ndako na kisasa na suka filme bayoki kabali elenge moseka jeune bateli pena mama na bango makole vimba na aller et tout yo kesaka ménage babi papa to mona ko sute baza mindele te ozaka na poto fungwa mako master po be banana bana eza yo moko tina niveau ba yino boniko fuza youth ngana bota suko o babenga naissance désirable na ebeke na bota mwana avant même na fabriquer déjà na mando fabriquer na mutu donc na ba kombo na ba boule donc na bota ba ona tena na bango de so na ngi sans boule na ko sata 12 métis na mboko comme ça ba métis on ba panzana soit na memba ona kin ata so na se retrouver na oui métis ya basi na zongi kisasa je vais m'installer à kin ba on so ba e bi boucher ma nos ali bosa lupango yo moninga na yuma na bonanga vous comprenez parce que na ya na oui mechola na kin na comme vandele msutolo ba na barumbu kasi bono mona bitumba basoda ba kobeta na masasi liboso ndako donc bana wana nde baza wana ba pecho na oui momi so babimi gombe buga nit ba beda shutu ekomi ba bouchon liboso ndako o to yoko luka bana papa nazana bulu wana te j'ai fait une benga naissance désirable na boti idée pronte na kati parce que na boy vous comprenez na koma na makambo yo zo bula na koma pe kuna te mais na la kisio kaka pour comprendre que na yebi so que c'est qui pona wana kutu na sala pire na boti mata 12 ata 14 na zuba on a 14 on yebisa on demande combien de momies yembele metisa mbali na kini asala te au mona ra chef wa garage oya basi atanga te ba ministre na ba complexe basi ya pembe do lupango eyinda na koma ka père modo nani wana za kubeta na porte na tele ote yaza muta parlement botika kota saka na parlement to ibana mbongo mboso na taizo wana nani ote ya komi adjoint ya sama les parisiens wana nani yena yote oyo ya misato pour basuki elala na kini yote na ko boma kisasa wana boni bo yo muninga mutababulu wana Wilson Kalo oui petit souris et les diru bato bebe masolo na zoloba wabelo Deborah pesingaka bonjour Diano Paye yepabi en tout cas na fa vela peto na ba frère chéri ba petit astrogougou ba trop joli Israël de Ize Azui bon ye akote Diano Paye omoni na ocho kwa kayeto zakana ba frère chéri po longezo monana et puis on comprend les gars mutelongi kitoka solo la bien ya bi mawa sikona ayoki mawa ya liwa ya ambassadeur bakoye bayo meme na elongi nzamba za mtejiste te comment nzambe yokoza mutema malama solo elongi mabe te omona bato bakoma pe mabe omona elongi fo de nzamba za mteji ya juste omona mutu atazaki elongi mabe so aza mutema malama elongi bandi obonga omona ba suka bala mosi mo kitoko aboti bana kitoko omona mote muntu fo face mais mungulu nzambe bobi ki mungulu abota te ngama ndoke na lupango mungulu diaka na kikwiti
azane na bana te donc vie moko boya na mino bovandi lupango gratuit azane na bana te asepelaka na bana bato de profiter pe face abomisa mulele donc eza face ti Glody Mika ya chelol Pradie Leslie bi fufu ya bandundu Pradie padron Pradie Leslie oyebi mingi me kobomisa nga na bato bandundu te yo moninga nazopakola mafuta na bato bandundu po batika makambo ya kozala na haine nakomisi fufu na bango yo lobi yo Papa Rolls nini okomi fufu ya bandundu fufu mabe fufu ya mwindu fufu ya libongo fufu ya bien eutaka bakongo oh Leslie Pradie chana se tobunda su makambo fufu apembe na mafufu mwindu biso tona besoin ya fufu nde monana ezala mwindu kasi ya bandundu ezala mwindu yana problème te kotaka mponda oyebi mponda oyo 1000 oba benga ya bandeke bango de kolia fufu pardon kolia fufu mwindu na bandundu ezala ngo problème te po bakolamba fufu wana bango bachaka masango te mingi bapende mutu baliaka ngo 1000 oba benga mponda na bisino epesaka santé omona te bapende so omoni okanza moloba menzoka mupende po bango baliaka fufu na 1000 wana atie masango atie su 1000 ena protéine ya kosakana te 1000 so olomoni fufu nango yo loko olinga fo bazaire okolia yango te mais eza na protéine ya kosakana te mais na minute okoya kodimine fufu ya bandundu te tona besoin quantité tona besoin ya qualité te bato bazosouffrir na nzala ndima bandundu alesaka biso na fufu na mwindu bongo soko majata o compare majata na fufu bandundu bato bazolia majata oyi majata babikedi oyo bato ya machine baza ngape na yebi makambo omona muto machine azonika zo bikedi na boki na kuzu prakata ngaba ndo tinda nga machine oyo ngamera tinjo machine bapecha chiki baseka ba momi bakenda ka machine batinde akini so fo masangu omemi bomba sekele yo sakana yo mema bomba sekele okenikisa fufu muta machine oyiba babikedi na ba pousser te sangani babenga ngo ba jata to beta ba jata na sefa biso soko to memi jawo na sefa to komo comparer na ba machine ya sefa po so mi fufu oyo ya basakombe mamukie soko biso ba yaya photo lia danger donc to keka to comparer na muta machine bikedi to alexanga na côté biso to koleka na dernier ngonga to ya kozwango aniki na majata na banini to okipete di ese tokaki na moto lokole beli microbe ekufi allez on y va tobela pete ya omona ba malaria wana ezwaka biso te nzoto etonda microbe emisalela yango moko vaccin wana sikoyo Pradie Leslie bilika cité c'était à Kolwezi oui c'est ça j'avais dit Kolwezi n'est pas basaki ba meurtre wana donc je suis content parce que bolobela nga Kolwezi c'est que likamnandalo bana na yebike batubele ba yebiango donc ezaka bien kozongisa ngo on dirait mundele Leslie Pradie alobi mupende basele Kester on dirait mupende et que basele pasteur ils ont temps na bakeza mupende munene yepe na bi on dirait ya joueur ya défenseur camerounais ya bi on dirait ya Patrick Mboma azara pe mupende munene yo bino yebi makamna lobaka vraiment Pradie Zabi Ali Ben Bongo pona baki Ali Bongo a confirmé Ali Ben Bongo azelong lokola prof Yombi donc ndeko na bango ya Muteke ya Braza ya Gabon pardon soka za ya Gabon te faza ya Braza ya Nord akoma ya Congo te Juma Lulinda abeti maboko Ludovic Nteke Mbiemba Ludovic Nteke donc voilà Fedeli Kalombo ba commentaire ezaki belé na ngeka na tanga ba commentaire na bino pona sa bino ke na banda siko ko tanga ba commentaire na eu occasion de sa bino ba réponse mais naza toujours ko ça la traitement ya kolongola kanda nazwa maîtrise parce que batuni bazoni nga basilikisanga na émission pona na dérouter nazwa na kimo na finga batu ponga pena naza système ya obetinga kuna becho likofia ngeza rabongo donc yoni batu baswaka rapide na baja ya kofinga pona na koma primaire na bona ngana ozoma sous primaire te na matina l'univers oyo ya ba universitaire bino bozaka bosona bi univers o omoni bango bandoki bakenda na univers bongo université zani univers donc faut que o mata pli kolo ngasko na leki na ba univers wana na koti na ba planète na komi na planétaire
nous développer dans une planétaire. Il y a un moment dans le temps que nous commentaire na bino pour boye baka, il y a jamais eu la paix pour baki na tanga ki makamuna bino. Voilà. Donc pour lelo Papa Was asuki awa na tiki bino na ke na YouTube vite fait na pesikaka 15 minutes na YouTube soki batu ba benga ba mona ni bo bengi ba yoki bino na YouTube ya on a zo non abonnez-vous na YouTube na la chaîne Code Favelas et sa chaîne bo s'abonner kuna massivement pour bino mo na Facebook batak et ko comme subo émission malonga attaque auquel on ba mona YouTube Olandi Otali batumso na TV ya munene bokoma na pesa mino numéro de téléphone nanga bo soko tena be émission nanga bo mona ba numéro ezali bo bengi bo tikeni nga ba vocal so na rocha ba conseil na mino naza na besoin nango participation na mino bo participer boy naza na besoin nango soki bo moni muto aye po amburienga po kanda na ngebima po kanda na ngeda kaka isna kupena te ngamu pina kupena te kanda na ngondekeza kana ngoka awa après ce qui bimi pour moi bien zungi na normal donc mais na boy loko ezaka ba ya ko bimisa nga avant bino siko bokanga kachi awa eza kachi ko bomate mais kachi ya ko serrer kanda po bimate mais botake bango boche mitema pona mona te en tout cas merci na bino tous ici awa pona lelo Facebook 15 minutes YouTube oya zana posa ko benga abengi comme ça nazota la bino nangina kate mission na mburiema et baby ça dirait que bon natiki bino boy bande ko na ngai allez ciao ciao merci.